Abonnez-vous massivement chez Sandrine TV officielle, votre chaîne YouTube. Likez, partagez, commentez nos vidéos. N'hésitez pas surtout de faire abonner vos proches. Voilà, il y a des émissions politiques, sportives que nous mettons à votre disposition. Toute actualité, Zawana, Tokuya, Ponako, Lobela, Kango. La culture ne peut jamais manquer. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous chez Sandrine TV officielle. Abonnez-vous massivement. Ensemble, nous allons travailler. Bonjour la famille, bonjour ma papa, bonjour ma maman, bonjour à tout le monde en tout cas. Bonjour, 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 bonjour. Je sais que vous allez bien par la grâce de Dieu. Moi aussi, je vais très bien. Dieu fait grâce. Alors, Isaacaka, na cadre, il y a analyse Nabiso, Netoyaka, tout ça, Kamusa Nabiso. Donc, voilà, merci beaucoup. Ces derniers temps, à Kinshasa, embouteillage, pas moyen. C'est tout un système au Bachel Biso. Il y a sens cynique, en tout cas, Isaac au dérangé Biso. Moyen, moyen, Zatima. Que faire, tous obligé, il y a qu'à accepter, en tout cas, quand tout ça. Ok. Et ça, ok, donc voilà, des fois nous utilisons le moto, des fois pour vendre nos cannes à taxi, aux arcs, aux îles, en roti, et en yosso, d'aller au coma libre, et puis donc, vous avez nos cannes à bandaco, au coma, manopé 11h, ou midi 10h, mais il y a au coma, nos cannes à mon beau canne à quitter. C'est vraiment ça. Alors, merci beaucoup. Maman Sandrine TV officielle, Naïb Sakabino. Soyez naïn en aboué, c'est que moi et l'eau qu'on bat ses alli, moi et l'eau qu'on loupe ses alli. Pourquoi pas tout l'oba? Vous savez, hein, dans le monde où il y a Internet, tout ça, il y a un monde à Bakan. Les gens qui sont dans le monde à Babakouk, ils sont dans le monde à Babakouk, ils sont dans le monde. De même, si vous avez un monde à Babakouk, vous êtes toujours obligé de faire une analyse. Surtout si vous avez un monde à Babakouk. En tout cas, tout l'oba, il y a un monde à Babakouk. Comme ça, on lit par temps, matin, midi, soir. Et pourtant, il y a un monde à Babakouk. Il y a un monde à Babakouk. Surtout, photo y a un monde à Babakouk. Ata iglo kwa ne concerna ki ete bango so basu yango e koma kaka si je moko boye balinga penza ko tikate to like video to commenter to partager na biso yango ser na chou azawapi ser na chou azala raso ka sa lati lunette ya vie claire ser na chou le bozo muna e wana na chou a TikTok po boyo tuna na chou wa pa TikTok azana photo wana so sa che vie claire wana sa bwa kami mu pende kei ya ya ache vi clair le quoi ya mam ce si la vi sale ache vi clair ache vi clair wana o tala na shua o compare na nan atika appel kambute nda za wana ser na shu so sa la tu avant dio et si la tika li kambute alors la famille tous on a besoin kandenge za laka to moi ki awa ndenge e côté li bango trouble. Plasma, ce qui peut plasma, ou la psychine qui n'a pas été, et côté le bon boulou, nous sommes comme un cambouza qui n'a pas boué, de yoka, boya n'a pas été le cambouza qui va bêter le bon pinga, fouichi mou pepe, ma solo ya kaka. Balobi est sa boué. Jour anniversaire, ya maman chérie na bango, la patronne na bango, jour anniversaire de naissance na yé. Bango balinga ki ba sala est surprise balinga ba ki tala ye ba memela eso ki ndenge ni ye si bango habite le lote no za na veye eso ki pende na pokwa ndebo mona ki azaki na mama enise ba za na veye ka na pokwa na luba eh za ki mo bon veye kaka na za te na pokwa na za ve no ki prière bo e bona ku misa nzambe eza mbula sika ba blo mo ya bungu nde bango na bango ba yukana ki baza kana structure na bo baza na groupe na bango. Na structure na bonde bazala kawana na bango na famille boma de bazala na structure na bango. So sala ki titre mon bo eza bien te ba bengo pe bi so lungula. So comment vous savez pe mission mon bo ba sepe na on peut te yé mon ko le numéro 1 pa benga ka. Ay bi so pe te lungula mission na eza bien te lo bela ngota na bolo bela ngota na ba be ba sa rapi mon ba 1 plus. Place te mon tumba ka lo be ma be ba be tant que il mène pe a côté la rapabilité te na ligne na ngabo ite ba lo ba sala ngo pe. Tiko yo, tango ba meme ba ke kota la e, ba sala ke surprise, ba meme liye, kado ya, ordinateur, ba meme la ke ordinateur.
Il y a même eu ordinateur, il y a des gens qui sont montés, il y a des gens qui bien. Wana, comment mon diriririba, na ba nyinga msusu. Structure na bonde bazana ba takisha sana ba tapoto ba na kati nto wanga na tei ba ngo tunde bazana ba na kati tala masole bele bele tuyuki na luba langa nyoso te na luba ondambu o est intéressant pour nanga na luba tamu ba ke ba komi kuna mama chérie a pesa ki bango quelque chose a sepela ki pe na cadeau te ba eli ordinateur a pesa bango pe quelque chose sikoyo tamu ba sala ki projet wana ke photo kende bazaki ensemble bango nyonso ce que tant que comme kebakende na réponse maman chéra pesa ki bango et troubla ki comme ki ah to kinata mbala sima o soit mukulu mususu la salon va prière vraiment on se les capote ok ça les surprise ensemble mais et comme sont ensemble té ba mondre rire boy bana ba tadina ba tu mususu ba kule si ba kei tant ba comme kuna maman chéri a mon ordinateur a sepeli pe cadeau ba ne ba eli a pas pesi bango mbongo. Si ko na mbongo ba pesa ki bango wana loko ezaki ki projet abino nyonso bango bazwi mbongo moni mbongo mbongo za kamabe ba o bakenda ki wana bazwi mbongo ba miliere li bango moko ba boy ko pesa ba nyinga mususu tango ba nyinga ba ko kaliso ba o nene li bino bolie bino moko tuna nga sko mbongo ezaki kombe kombe il a fallu ba kabola ba $10 ko place ma pepa na sa nini a nyonga partir loko wana asilika amela kangi. Au fur et à mesure, vous travaillez, au fur et à mesure, vous travaillez. Et ça, la carte bien, et ça, la carte bien, si au monde, il peut m'accorder, non, soyez cobime. Ma carte, oui, pour la nini. Kuna, et comment le cola? Donc, le numéro 1 à Baron Nyonso, yé moko babi, bela la patona, a présenté à Baron Nyonso, le bela kaya, le ba, yé! Oaza reconnu, awa, et sa académie, la nuit noire. Donc bango nyonso ne bazana so bazu ba salaire amike mike ba salaire kututé mo ba prime on ba pesa bango ba mbonga ba mega bazwa kaswa kana bango ezaka nango pe régulièrement té il paraît que ba lobine banga ba tenga de solo bon mais muto pa zwa salaire régulièrement ba bi c'est demeurer dans le noir et rataté ataza na poto et rataté ye moko lo ba vraiment au hasard reconnu la présentée devant Mukimo Bimba et ça qu'a demeuré dans le noir en tout cas le reste est merci beaucoup ne bosser la ngam sala so qui na zumbongo na peso na zana ngote bo en vouloir ngaté de mon ape misu ba boya na ba ndima na ba on fait système na ba bi ah et ça la ngam abete hein tozo vivre kaka na moi visibilité na yo kombo na ope et continuer absolument quelque chose tala makambo za kuna na kati na kwa yele desi ko ti plasma ya ko tumbuka bon eza nini. Ba comme si c'est maman chérie priorité. Si ko banane ba comme ça maman chérie priorité. Ba bitade mundri riba na dans le noir. Ba ngo ba lingi mutu mso pousse na pemé na maman chérie. Alors que ba on nyon so so lande ba on so ndi bazawana. Ti ba ya ba ya ko kuta pe batu. Eh, nde loko bazo bundanila. Yonga ba biloko o nde ko tsa poison. Ba biloko o ko tsa ka guerre, ba biloko o ezaka kitoko mingite. Vous devez vraiment éviter parce que babiloko oyo ebandaka mukeboy mais ere yindaka e koma mabe osomona na cadre wandi la ninga vraiment na lobby lango voilà si ko par rapport ya atoka toka atoka esko ba pesa ka epinza suspension ba sela ka lettre wana to ba sala ka lettre wana ye a pesa ka na ye azo continue na zo loba ka mais ere mosko e ko comprendre ba betanga 12 ba lo mon boy ou demeurer dans le noir a linga kité. A mon ke a to kaninga ya ya o boto la ngelo ko muya ya ba guerre d'esprit za personne ya o sakana na ngoti ba iba guerre d'esprit ba bi er mo ba ya kana kutu ona o ba ope sana mbote te ona o ba o luba na te ba bi er mo ikinda ba ngo pinza bongo likolo ya nani ya mama chérie ya o yoke mo sana pa parveni ko luba ke ba za pre ya bodo bo kina na na matiti eh muna ko uzo sokola ba mai nyo sona ko ba muna bino ba linga bino donc ba tadi wana ba gagner confiance bo ki ko ma remi ko vo. Fuit a koka suko pousse na te. Ambiance à tournage. Tadi a koma ochan pa na chaîne na ele kaka. Kuna wa pesi na ki ango pe, ba mega. Babi wa kune za vama bongo. Eh, selon structure na ba. Makamu za mingi. Eza mingi, ta eza mingi te. Mwena vande na luba te. Na talisi bino kaka ba realite. Po bango tan ba zwa kaya biso, ba biki sakate ba ya kaba luba ka. Yonga peto na zuye loko na bete na panzan teke, boye bande li kambango eza. Don, nde ba zana ba owe la ka bela. Elo ba owe la ka eza bela. Po ba owe wana msusu ba eba eko chanko. Yon fiyan luba ki ton msuto banda bino bo zala ka.
tant tu vas ko lobe ko ba jiri ko betox ou anda ba ko ba ko mi bangé na ni nyo fo ba zela ngwa ta trophée pour bon pa banda ko lobe l'avance ko amoni ba mundiri riba ba ko ba ye ba casser bango donc na cadre wana bo imaginer si ko bongo bozoumo ante ke sa soni bozoumo ante ke sa passe donc voilà un peu na suki wana nde ko mo akomeli nga pa lobe mama Sandrine na la tienne Natalie emission moko lobi ke mupesha na kala boye boye mupesha ilo soka yeba na monde de théâtre ayeba na monde de théâtre c'est par rapport à papa chéri jibe mpia na tanga boakie na masolo ba jojongo na email ya honde sala ke watu ba découvrir yepe na monde de théâtre sinon te ma sur scène azala ki na été sinon likambute en tout cas watu mi ba découvrir yepe bongo merci beaucoup pour na réaction na yo. Merci, ça ne dérange pas. Mais même c'est côté moulato, avant d'aller à Nebanda Kala, ma famille n'est pas à la poto, ma relation, ma amie, ma n'est pas à la donc, moi, la poto à Tongo, à Koutou, ils allaient comme au Rubilana, ils allaient comme au Rubilana, ils allaient comme au Rubilana. Voilà. Tout le monde qui a eu information sur comment il a été. Oh, IGF, il a été rempli de l'Uputa, il a été suspendu dans le groupe de Simba. Gabeton na yaki na sala ki analyse na nabi il paraît que ba suspendre une to yokeli est-ce que c'est à solo bon à vérifier mais to ebino ba raison te je pense que na luba ki loko mo a bon parce que je ne pouvais pas confirmer quelque chose qui est ce qui ndenge ni yekaka donc il a fallu nazila nde ba to ba ko benga ngape ba bengi ngai ba singa bi te elle n'est pas suspendue. La seule personne qui a suspendu dans le groupe wana si meilleur car on est dans longo là dans le groupe WhatsApp dans le groupe dans le théâtral bah benga na kenda donc bah le reste est tout basali en forme penza même hier qui simbi wana renvoie un an et nous le renvoie le puta aza na ye bah longo là bango yete kabi ah bon ya solo bi oh na on peut seulement source à solo solo ngapi na zamu tuakati ah bon ah ok. Le problème, c'est quoi? Si la fille n'est pas bimakawana, papa, il a toujours été content. Papa, d'ailleurs, a sépé la rané nango. Dès que la fille a bimakawa, pour que la fille n'a ni mamse, dès la fille a bimakanaye, pour toto là, attirer si là, papa a toujours été content. Ata la karonkoutou d'ailleurs, et yé mouta l'ouane, bakita sou l'ouba pe oyo. Oui, on m'a dit ça. Ah, ya solo makambo babi oui, alongwete azana ye azali azana groupe WhatsApp tozana isma sandri na ko capturer le kutu photo na ye en groupe WhatsApp azana mutu pa capturer nga chaka batinde linga pe ba lebi azana ye azali to komara na biso pe ba bonjour ba bonsoir awa tozongisa na kanabiso awa sans problème donc voilà azana ye Azanaï. Azana groupe a longue été. Donc, papa Azoa qui est comme Akako répondre Bisso. Bisso ba chroniqueur, Bisso ba chroniqueuse, Bisso autodéfendra Mams. Habite, papa Tchaki, wana bizala, wana so a lobby, ope ksongi se la kabango. Yango moni, papa m'ta pesa ki na kombo IGF, aibi se ki kende kuna ke kousi sa na bango. Nana kamo e paske a sirisite. Nana kamo e paske a koki ge rangote, a kimi. A kimi siko nini loko nini kimi si ba lobi bango tout ba puyaka ye en tout cas soka fingi penza ndenga kenda kana ngo wana zo balo la zo kende ba lobi ane vraiment bravo félicitations bazo komela penza bazo komela ye penza bazo komela ye donc ça passe comme ça siko problème nini o siko e tuta penza we beta e pesa bango e pesa pasi pour que bomona ye afina na asilama abunga. Babi c'est Miss Lolo, maman le ki Miss Lolo. Babi Miss Lolo bilo kwa beta wana donc lokute zalate. Et nan 8 ans hein, nan 8 ans penza ya rosola nan ndeko nanga wana. Abi biloko Miss Lolo a beta wana nan zoe biso maman Sandrine akenda ne a côté te. Ngabi biloko ni Miss Lolo aluba. Ma kampe le kabiso ebe na mutu nan zoe bate. Papa Peter, je vous salue depuis Canada. Oh, nga muna tikeno na zo kamo. Ser na shu yaka nanwa, pardon. Yobo zabo yu kukata nga, kukata nga te na lingi na ngate. Ser na shu kukata nga te na lingi na ngate. Nga lote wa mimi nga na parake na 3 personnes. Ma pesi nga 3 plaintes. Nga zo kukali kambo te, pardon botika.
Togo vanda le lolo ma sa ba kene par ki non ki sa ndini. Eh, pardon. Toyo kaka li kambo ndezo kinde. Ndeko nanga lubi mama Sandrine. Ma kambo miss lolo a luba. Yaya. Miss lolo a bombarda tumba mboka. A tapa kote te. Tse! Vérité na vérité. Miss lolo a beta na e. Teo so kinde na bina biso mon pasto vanda. Teo kanzo tuma lili. Kiki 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 kiki. Abi ma Sandrine so solana miss lolo benga e tuna e. Banani ba benga e te. Abi benga miss lolo tuna e ka miss lolo banani ba benga o te na fer oyo. A oye bisa yo. Ba kombo bat ba benga e. Y compris ba ngombo bat ba tanga ba kombo ba benga miss lolo. Ka bin zambe na nga li kam so mon de bo bie. Ba benga miss lolo e paralisa. Retour ezonga o moni sikonde ba ndo finga nga pona yo. Ba vérité au miss lolo bingisaka. Ba vérité au miss lolo timbolaka. Babi poli kama mwasi na mobali na artiste na biso wana babi. Rien à dire. Vérité de vérité. Bazala. Abi bazala. Miss lolo batu. Nzambe te. Mutuka netinga Sandrine. Mutuka mutupeka loko a pa jires. Mutupeka loko a dekare kuna otala. Mutupeka loko a ya, ya Monique Mbamba kuna na Londres. Yawa achema kuna mesa basale da verni permanent. Ba che ba gel kuna ba vandise mso olia mso nyantaba. Kwa ya li ngantaba. Mutu antaba ya wala mbila papa. So asala mi mutu antaba. Sali na bandunda azu ya kangi futa buwa ke li Sandrine Koto. Wana ya Monique Mbamba. Ewa avandi na mesa makolikolo. Otala. Babi za isa somo. Isa laka somo. Isa laka somo. Deba ekota. Nde komo bali ya kukata kinoko benga papa. Hey papa, umone. Misi lolo. Ama angu misi bibiti. Zala gana wana bagupi. Zala linga zala wango. Zifunga zen. Dika mbo somo. Yaya, misi lolo akosa. Omani misi lolo zana. Azani nzambe tepo ya ubamba likambo. Ba benga misi ya kubenga misi. Tiba ine ba ubenga misi. Maleki boma moto. Maleki abi. Na wama moto te. Taki ya zwa kofinga kasila. Ti ya kofinga sila. Bilo ba mwona watu ba mwona ate. Botala kato botala kate. Bo puya kaeti. Bo sepe la kati. Afinga kasila. Sila zwa mwona ngana ye. Abi misu lwa reponda batu bon. Maleka kenela batu msu bon. Hey. Hey yinda kuna wabina ba mpaka luka nyoso. Ha. Likambo yu komili panadini. Ha. Likambo. Kuna pe artiste na yipsona mwona sine na ndaku babi. Kita kita. Kita kita mwona sabi. Likambo na yu kakango. Na yo kaka balobaka. Bino bozana style o makasi. Bozana comportement ma be. Bizel la bino ezala ka basi bo bimara na bango. Na ba group théâtre na bino. Na ba fête na bino ma mariage. Bo beng sape bango ba yaka. Ape se koute exemple la Dako. Tala Dako. Tala Rabali nani Lorian. A beng isi Gracia. Gracia ye. A beng isi ba Davimboa. Nzo kande basi na ye. Di balango le lwe kenda wapi. Le lwe yoko bundi sa. Ba beza ki somo na ebisi bino. Ezaki somo kita kita, je vous dis la famille. Moi, si wana ba suspendre na bango yete. Ne vous en faites pas. Ba suspendre na bango te, IGF aza na ye na kacha groupe. Sauf kake, groupe théâtre na bango, ba sara na bango yeloko mon kote. Parce que so ba sara ka, ta msou ne bozo mouna ta na ba théâtre, na ba filme na bango. Aza na yete. Et de de, ba sollicitant na bango pe yete, ba obenga yende ti wapi. Babenga na bango te. So za mtu babenga ka. Debo mwona tena ba group mi bale mi satu mi katre. Azo le katana ba group a minene. Nenge koma nyose koma minene. Togo dekufuye. Basa go dekufuye ate. Mwoni siko one mwa disparition na. Debo mwoni neti ba suspendre. Aza suspendu te. Aza na ye. Liswa papa peza. Biyenda za liswa papa. Don papa chake wana bima puka ya kwa taka ka biso. Me ako yi kwa take biso te. Bon, moi, je ne sais pas si vous avez parce que si vous avez fait un film, vous avez fait un silence. Vous avez fait un film, vous avez fait un film. Vous avez fait un film, vous avez fait un film.
Aza mutu azo luka mwa nguba, aluka mwa nguba. Me er nguba roto monike, aluke aluke azo zwa, me ko zwa azo zwa, aza reconnaissante teke, ngubo na onzwa, eza na kombo asila. Ngubo na onzwa, me muto onfona kene patena ndenga respe. Yango mwona esko toye la kebo. Tina ba sorsi mediatika barlina, rani waloba ki, to ape na mwona korzongi sa. Neblo ono swane kimisi esiko. Po ba dega materiel esalama na kati ndako artiste na biso. Bilo ono swane misto lwa loba. A beta souka na bordi wana mbodi penza mbodi ya moto moto kota so na visible combien de leaders ba benga miso na za apo na tanga ba kombote moto ke na oké non avec beaucoup de sagesse mon onto so ka parne mbodi beta balobi mbodi ya moto simbio ziki ba chibwe miss lulu te ba biye moko artiste abi makao miso la lobe za muta kati muta beteli. Bon, on t'a libanda zala. Netinga sandri no eba makama bondeni. Nga za mta libanda, na mta kati te. Do mutwa kati mta beta masuluan. Siko, madame na kacha ndaku, akoma hotel mbali. Donc, vizyo longo na nenga mkete. Abite, ba mame bele ba leli an internet. Ba mama liya, ba leli. Banani, banani, ba leli. Banani, bana basa maboke, yango saka anangote. Donc, aho yape na ndaku buzufa na nzuka na zula, nzuka seka na mbanda. Yango mo ningana bele laka mwasi artista na bine, keba mae ningana ka pambate. Nzuka pe, ezala pe pambate, likambo leka na kati. Yango bazo mo nangana nazo continue ka kuluba na bino, bo keba parcours, pardon, passe ya mutu. Faut que ça la très attention parce que elle a qu'à rattraper. C'est tout ce qui est bien que naza ba faute belé ou naza oh na cometa donc na ko ya kana lo yenge te po ba ko bimisela yo. Ezo na ba ba se belé bazawana, bazana internet a ba randonene. Ba banda rando kala. Si siko tara ba ngona ba miniature bazaka ba to ba rando. Mubali no bimisela mbon. Na bimisi pa 500 1000, 1300 na 2000 na na ye na ke ba la ba fi wana. Te ya osala ngote. Aoya kaka tike lembo akena ye. Otika lo boti tika na mwana. Akei, mingi eza la bon. C'est pour vous dire que le passé na biso nyonso. To lelo nanga eza lelo. Me lobi nanga, lelo, na sa present. Me lobi ekoma sko le passé. Donc, soye ade na manjo kata bilamba na jo longola. Kuna na koye mose le nzambi. Ba ozo waka bilamba na okata ande wa omemela nga na 2025. Donc, vous devez faire très attention. IGF eko yinde la ye. Ba eko konvoke ye. Ma bengi ba téléphone et leli o tika kaka ozo mona ke au fur et à mesure ozo continue koloba ba secret zo bima tando finisi singa obi ko lukeli nga makam na ndaku e fragilisai e zangi se esko makamba ro loba parce que ye cible na ye na ba analyse na ba mission na ye e sala non ka mams a part mams azane lo komsu yo yo loba e zate. Ye pensa par mams ana disom su yo betate. Siko asuki azoye bate na obanda na nini? Po même ye moko ako miteka na omiteka na nini? Na zala nga na actualité te. Na zala filme te. Ba benga nga te. Ba invite nga te sika mongo te. Na ke pata Dubai tata braza awa na mwa valise nga mke na obenda. Oye ko memanga ta braza. Ezate. Don nyo so wana siko yo etelenye na mutema. De bon moni za raison ou isa li bon. Mais étant que papa, tant ou yo vandi na bana, tant ou ya bimarazo finga si lande moutouana expliquing ke yo apuyaka, ou sepelaka, aka ko répondre biso ou. Mais faut répondre biso, pourquoi répondre si la? Pourquoi azo finga si la, ozo accepte, si la sa vanda fing yo papa? Si la sa vanda fing ye moi si wana ouya, ngoula lup, yani ya rompo louputa. Si la sa bima fingi, si yana bima fingi ete. Donc, depuis que tu fandes et moni, on souana tindeli malikama nya invitation, so ki plainte, ba vandi dok na ba sepeli. Toke ene bongo, njoka bosa ba fia ba dega. Bo ba fia ba dega. Ba fia ba pre, ba se ba presna ba groupe théâtral combien. Ba se ba nyinga bino ba acteur. Ba bali na ina kati na bino. Donc, yablo, vous salez sa bien te. Où sont les blocs? Nous sommes tous là. Ils ont kaka koso pas bien au moko. Et sur nos blocs ils ont monté. Et sur nos blocs ils ont monté. T'as yo? Bah vérité cachée. Nous sommes tous obsolètes. Il y a pas qu'un obsolète. Nous sommes tous là. Kaka artiste, c'est un obsolète. Nous sommes tous là. Kaka andougola, nous sommes mobile. Wana.
soba sizun mikmo mikolo mso akacha bakome osa video na madame nae soba vanda madame ne muto soya okomeleka ka mbanda IGF bilo kwane ki no revolté basi ko moi sur pas na banner solité abomi liba lo kwa Lauriane nenga bomana ya kenda akena ena bo petenenge Lauriane na kenda munike buzo sana buzo sablo mo izala raté. Vous savez, le mot est même famille na yo. Ba photo ya bande ko nenge bimaka ba tien internet. Yo kan si famille no pe ba sepe la. Et ça pe ba raison e silami si yo. E zongi se po zongi pa mutu. Po ba ki yo za pe za traiteur. Yo ye po na ko chimbo la biso, o chimbo li biso te. Biso to kundi yo. Po biso to biso to chimbo li yo te, yo biso to kundi yo. To kundi yo. Donc miso la beta ka iloka mbala moko. Abinga no kene 5 6 7 t. Na obete ke loka mbala moko loka mbala suka e kati tona kataka hémorragie oyu. Po no mo loka ba osa ba blague. Hémorragie katani. Alors que na groupe bomba e ba ki relation oyu. Jo amare chi bula tape bilan bozo ya nga pani na fandi boy. Na bi ke mobali wana to bima to zala. Na ndenga mabete. Sambla ka kapoto za groupe moko théâtre. Mobali wana bali a pesi invitation na kepe na zupe mbongo na kina somi peli puta uniforme na kepe pa tayer na sokolo na kepe batongelinga na ke salon pe na ye pe fete na tempe na njuko binelo alongi na ye a tefona za nduki nde loko wana mona apa na bino ba comédienne na biso boza ba nduki su ya basi en trois bois ba tchor te bois ba nduki bolinga busani bolinga ola kisake bois social. Bolingo la kisake boza aimable, hein? Donc boza batu, boza bien abatu, hein? I bo bandoki, hein? Bo bandoki. De boza na pa boza bandoki, bino bo bandoki. Non sa lango te, mais bino boza lango. Donc, awa, na retenir ke, papa nou tazaye kwa pouye IGF, abima rana ye, ataka kabiso, afinga kabiso. Donc, na minute ou au moment où nous parlons ici, IGF Azana est toujours. Azana problème, te Azana groupe a senga capture Azana ye. Mais eloko sikoyo e kangisa ye munoko. Eloko salie te toi Miss Lolo mutu musute. Eloko salie ka te toi Miss Lolo. Eloko na ba bien en tout cas, surtout na ndemi sur ba sur ya ko longola sous zemi. Babi lo ko ane mte boma penza film no se boma je moi ma ya zongi abite mbali bo so azu ya so tindi ka bi na zakaka ba yi se oso continue o yi les abaku ko ne ba sala rate bo benga bo bana ba ba kuti ke ba bi mana kari na bango o tumboli silo mo na bango te ngana za IGF bo se lo kote ay bi se tourne bele ba ya aba kima ba kunelo tata na mama na lita kima tika na yoko kokate ngate ngaba sakana na ngata bitane ba komisyon ngulu toko ke na bango bongo ya mto tinda bango ya se respecte yon ba leki ba respecte te ya ya ba toale kaka sali ambiance de tournage na ye asali ba dedikasa bwa kine ba tuni na français ya tanga komunote ya ya ko leka na lobi moutna bana na ye bana yo moko boti hotel mo blog mabe bota bana bien aza fiera bana neba michu banane tiko bwa ka lisu na bana baninga bongisa ya yo ya ya lobi yango ana tanta bwa ke lo jeton IGF ya zanti na note bye bye ye bisi enyo so na yo so mona mam sa bimia ko lubali ka yo so mona mam sa ko lubu ya wa muto ye bisi nga lobi ma sangri faute za ya bango nyo so na parce que tant ya bimia zo azo tirer sur si la. Ne tan wana fale ba ngou siko yo, ba panda ko ye bisaye, ba peki saye, ba sala ki angote. Ba prefera ki ya finga ka si la. E mati sa ba ma foute, e sala ba ngou, bon ba sepe la, ba se kaka. Tu as bien parlé aujourd'hui. Lobi so oke, lobi la ba ngou susuwe. Ba ki se la eboe. Ta to vandane ou jour mousou na san zete, ta la mba li mora ya ka finga eboe. So ka finga ke ba betele ma boko, papa zo sepe la. Ba ya nyo so ba za akuna ba omo nan kitoko. O lobi bien IGF. Me IGF a koti ma ebo, vande silence, hein. Et quand ça déséquilibre dans le couple, wana, hein? Silence, hein? Silence des morts. Si on ne va pas péquer, ça va venir tika, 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 tika.
tika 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 okoka guerre na baba kouté tika bima na carré na bango wana batouté bima na carré les abakouk abini na carré yemo ko na ba pété soko chaîne lali et pourtant la mandé ko loba chaîne ezaka chaîne chaîne za kitoko ba initiative feza yaya ozano comédienne soko monique estimate okomo chef loka politique toko tala kaka changement constitution ko nezo lingi salama lubia tabilo kwa bon parce que yo za IGF au fond dit bobanzele zo kufa soki nini obanji kolo parce que yo za IGF détournement des fonds obanji kolo ba mbutia jezo le obanji kolo ba Aisha Pierre Bemba yo za secteur à transport système à sens unique aujourd'hui même loko IGF fo banda pe kolo pour chaîne wane kufa ote pour so mesene pe ko zo mo mikem ki sko e katanyo ka mo te ki to kote to sto mande ko mesa no bien so yo lo yo so beto lo bisko otiki ka terrain vide mabe tout na tangombe na ngombe imoko ya ka linga sakana ame ngombe na ngomba kima akokate o eza guerre ah mama zate ya zate leke ate to saka biso so ka ndema mulongo bala mobwe ka bongo siko yo katani pwani moni ba secret parce ba ndiko bima moni ba secret atoka e pare ke ba bise ko tanga kaka ko tanga kata komba macha to ko tanga kete tika ya moni ba bitumba nyonso leki leki o moya kota ezate yango moni ko ma mke mke nene ya koti kuna moi ba mninga msuba kota ezala rate donc voilà un peu la famille moni ke ngai na sali analyse na fingi muto na fingi muto parce que soki eza pa na bango ba che si la kuna na mutalaka ko finga na ko finga ko finga na ko finga nenga na expliquer nini ba swaneli nini ba buneli na kuti makambo IGF na lobi ma mnyoso mislolo nzamba pambulo na muto ayebisa ki makambo ana penza ayebaki poso ka iba ita ngalo bate pesa ka muto ana penza merci po a kuti sa penza ngulu bata kuti si ngulu be peace ba chaina loso tukumo lyon kana ba fete histoire ngulu se sili ya ya suivre tukutani Hermo bisou bye. Abonnez-vous massivement chez Sandrine TV officielle, votre chaîne YouTube. Likez, partagez, commentez nos vidéos. N'hésitez pas surtout de faire abonner vos proches. Voilà, il y a des émissions politiques, sportives que nous mettons à votre disposition. Toute actualité, Zawana, Tokuya, Ponako, Lobela Kango. La culture ne peut jamais manquer. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous chez Sandrine TV officielle. Abonnez-vous massivement. Ensemble, nous allons travailler.